voix d'un continent, que toute l'Afrique. Baotanga baartiste local wata. Nguvu alobi. So baotanga baartiste local na Congo, wata. Lelo Nguvu abenga. Tanga na ngai œuvre ya monene moko oyo oyebi ya Héritier. Omoni mwana wana ya Gouve de Gaulois, ngai esala yanga mpasi, na regretaka so navandi na ote baémission na ye na YouTube na baréseaux sociaux, ndenge alobaka. Omoni, na vie, so omoni moto aoteka ata mai ya 100 francs, ayebi ke ogagner bénéfice. Moto aoteka mikate ya 100 francs, ayebi ke ogagner bénéfice. Porteur kutu, porteur kutu na wenze, porteur na Prince, amemi basaki ya loso, amemi basaki ya fufu, bayebi ke na suka yango azwa bénéfice. Po Gouve le Gaulois epa Ferre Gola, bénéfice nini oyo azwaka? Po ngai nayebi Ferre Gola akabaka te. Et puis na kati ya orchestre ya Ferre Gola, baGouve le Gaulois baza bana yango baye nsima. Morale ya Prince, mwana na nga. Gouve le Gaulois wana kutu pese mwana propre, wana kutu putu mbisa te, kasi alela dokodoko wana benga na français la moisi wana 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 Gouve. Et puis attention, ngai na kati ya orchestre Ferre Gola, nabeti deux fois clip ya générique, nabeti première classe, nabeti na qu'est-ce que j'avais dit ya jama bokoli coco basei wana. Gouve de Gaulois toyebaka ye te, Morel ya Prince toyebaka ye te, basei. Nauti Dubai, adeba ye mpo voyage te. Oh, Dubai nabia so moto auti Dubai okota yango te. Oh, Dubai ya nie, moto auti Braza. Dubai ya konte te. Ah, obeza moto auti, so moto aye Dubai zwaka nie, moto auti Braza. Oh. Oui, so Gouve de Gaulois awalinga baponi mpo akende Dubai, bongamnakenda bapoint nono bani. Ok, donc na Point Noir eleki Dubai. Oui, la plage, est Dubai ba la plage, Dubai ba la plage, mpona Point Noir la plage. Na Point Noir na plage, nakenda Braza, nakenda Point Noir, Matadi kutu plusieurs fois. Boma kutu koloba te. Mwanda, boma Mwanda kutu koloba te. So boga boga de Prince, Gouve de Gaulois alinga fungola monoko asolola salité babe Ferre Gola na Héritier, soit disant ndenge ndenge olobi wana ke oyo Héritier soki ana œuvre te, na mutakala nde eloko akoprésente peuple congolais. Obo Ferre Gola apa kozala zoba, azwa œuvre. Ferre Gola apa kozala zoba, apa kozala zoba po Gouve le Gaulois oyo nga critiquer wata sikoyo. Ferre Gola, Ferre Gola. Ferre azoba. Bofela mayele. Otanga nini? Eza te oasenga désolé mpo ezali kotikala motakala. Tanga nanga sikoyo nzembo moko oyo oyebi, oyo ekotelema na misu na vita imana na zongi, toza na babene. Na manière makambo yango ezokende, Gouve alobi boprésente, boprésente ye œuvre, nzembo lokola Vita Imana, Héritier nango te, nzembo oyo etraverse bagénération, wata nango te. Tolonga nao na ko bainjure, présente biso nano œuvre oyo bato bakozwa mpe bazwi Vita Imana, batie mpe nzembo ya Héritier Bundi. Oh, mais ebele, so neti nabia na kati ya orchestre, na kati ya orchestre le Padre Ferre Gola, Jésus de nuance, so otielinga Vita Imana, nga na otie la cayotte, la cayotte Stefi yeyeye. Bébé ata botami na famille pauvre, jamais yakelelaka libele. Banzembo eza ebele, comprendre, babembe ezali, comprendre, babembe ezali, comprendre. Wata, wata aza tombola kota kuna. Et puis attention, Gouve de Gaulois awasala ba le contraire. Omonaki lelo tozosola vérité, tozosola pembe na bia. So okoti na boîte, so oki nzembo Ferre ebesi na boîte, c'est que golo mo azalaki wana, afuti bien. Golo mo azalaki wana et puis aboti courage, atelemi, ake koyebisa biso tilanga Ferre. Oui, sikoyo na kati ya orchestre na team, tous les boîtes okota, oyoka te ke spiritas azalaki wana, ake kosenga biso musique wana tobeta yango moko. Héritier aleki na Ferre Gola na mayele kaye na bi oFerre Gola. Bokoma te, botanga te. Et puis tozosola mpe na conclusion, na parmi bamusiciens bazoba tu ya Congo, numéro 1 Ferre. Donc Ferre ezoba. Na parmi bamusiciens ya Congo bazoba, numéro 1 Ferre. Bazoba na Congo, numéro 1 eza Ferre. Oui, eza vrai. Et puis na bagaulois na bagauloise bayebi bango banakosi te. Et puis, et voilà, chers fidèles internautes, les abonnés de GM Production, bonjour, bonsoir. Ça dépend vraiment de l'heure à laquelle vous allez tomber sur cette émission. Encore une fois, analyse sur analyse devant vos télés, devant vos téléphones, devant vos iPads. Donc, tout ça, on est 50 ans pour liboso na bino parce que biso toyaka ntango actualité ezali. Aujourd'hui, nous sommes avec Adebayora Nzambe ya Bandalungwa, Inspiritas. Oyo mpe toye koluka nanu mpo tosolola par rapport ya la team Wata, par rapport ya actualité oyo eza koobliger biso tosolola. Donc merci beaucoup na bino baoyo bozalaka wana, bolandaka biso de partout dans le monde entier. Nabosani te Pire V ya petit na ye Mario Star depuis Paris, grand frère, napesi yo bambote. Mama Césarine Tumba, la reine de Paris, mère de mère, ozwa bambote na yo. Papa Philippe Timalembe, escalier ya Lola, le grand maître, bambote na yo. Sans oublier Pire V ya bapeti na ye PDG Mushingombe depuis Rotterdam, donc babi pays bana maboko quoi. Grand frère, napesi yo bambote. Nabosani te Sephora Nanga, mama na Zuzu na Paris, zwa bambote na yo. Tania Kairos na Belgique. Donc bambote na bino tout bato bozalaka wana mpona kosoutenir Max Ngunda Adebayora Nzambe ya Bandal. Bonjour. Ouais, bonjour, ndeko na nga. Par rapport à gestion, par rapport à joyeux, mais pas comme joyeux anniversaire. En tout cas, ça linga bien, eza première fois ya ngai. Adebayor Nzambe ya Bandal, maître de l'art, Mr. Boussokile. Oyo na en français, la romantique du perceuse. À vous servir comme vous le méritez, à donner ça compter, m'a travaillé. Ça, c'est de repos parce que tu me plairas trop cher à ce soir ou à jamais. Adebayor Nzambe ya Bandal, nakobima lokola tongo, bonzenga lokola sanza, nakongenga lokola moi, bokasi lokola lipinga basuda baki etumba. Adebayor seul contre tous. On a bien en français, tu te tues, tu es tort. Hein, on a persévérance, on a persévéré, croissant le croissant. Et puis on dépend de la question tout et puis naza pona. Merci beaucoup Adebayor Nzambe ya Bandal. Toye koluka yo mwa mbangu mpo Adebayor, badéfi epesami, makambo elobami déjà. Il faut toyeba ke bamusicien bacar ekomi oya na Kinshasa, bacar ekomi oya. Fally Ipupa ayaki na Lamborghini. Tomoni mpe Ferre Gola, artiste na biso, ayeli biso Jojo car yango nini Ferre aye nango. Ferre akotisi Rolls donc na Kinshasa. Bato baoloba mpe Héritier Watanabe aomona to azomona te. Héritier, bobengaka ye boss live, car eya te. Sikoyo par rapport à question tuna, Héritier atambola na vélo, bon, nayebi te so Héritier atambola na vélo, so atambola na moto, bon, nayebi te so Héritier atambola makolo, nayebi. Mais défi eza lancé. Eza mambo ya défi te, ndeko na nga. Nabi mutu mutu osala makambo na ye. Fally aza na ndenge na ye, osala makambo na ye. Ferre Gola mpe aza makambo na ye, osala na ndenge na ye. Professeur ya tous les musiciens mpe Gogan, Héritier Watanabe mpe aza makambo na ye, osala. Eya te bamu Ferre osala yango, Héritier osala mpe, watalanda bango. Non, Héritier atambola makolo te. Héritier aza na bacar. Ferre mpe aza na bacar, Fally mpe aza na bacar. Eza mutu mutu agarde bandi na kwe na ye. Héritier aza simple mpona biso baspiritas. Par rapport ya gestion nga aza clair ndenge otunaka baquestion, ndenge na répondre yo. Fally osala makambo na ye, Ferre mpe osala makambo na ye, Wata mpe Gogan osala makambo na ye, point barre. Donc Héritier, tozela na biso kaka sika te nde mpe tomoni Ferre Gola akotisi Fally mpo kolia soki na ti te, basirbouse eza ebele. Ye aza professeur à tous les musiciens et puis aza Gogan, aza moto na tembe, amona mamutu eleka. Wata amonaka te? Amonaka. Amonaka, ayebi ka Ferre Gola akotisi ka oyo Aigle de King bakotika oyo ye mpo ase préparé na ndenge na ye, mais eza concurrence te. Mzu obule kame, mzu Wata obule bapale, omona différence. Mzu obule osomba voiture, mzu obule osomba avion, mais mzu Wata obule mpe bapale po ndako eleki avion, ndako eleki voiture. Avion esala crash, voiture esala accident, mais omoni lopango ate eziki mabele ti akobeta yango su bangala na kaka patron Wata vision ya mosika ye bandako nde bandako. Adebayor, ntango mpo ozoloba bandako, toyebi na mboka na biso baartiste oyo balobaka baa na bandako ebele. Motu oyo balobaka aa na bandako ayebani ti lelo. Ndako ya Héritier toyebaka te. Yo ozobeta biso lelo bandako, seke Wata mpe biloko ya sika ezoya ou bien ka oyo toyebi wana? Est ce que ndako ya Michael Jackson omona? Neverland. Ndako ya Michael Jackson yo omonango? So ntango ndako ya Michael Jackson yo omonango te, pourquoi omonaka ndako ya Wata? Wata, Wata aza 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 mise oyo aza ngolo abengi Okapi. Obi mpo abengi Okapi, mise de plus rare amonana mpena mpona Wata le roi JB. Amonanaka rarement na miso ya bato. Okapi, oyebi Okapi amonana rarement. Nazo omona ete na mosolo tanga na zo aza te. Est ce que na mosolo moko nazo kutu aza te? Est ce que na mosolo eloko asala po nazo aza te? Okapi nazaka na park. Okapi nazo aza te. Est ce que na mosolo bazo ya SRL abela mwa bomba osumba yaya kuzu ekoli? Ok, Adebayor Nzambe, banda lobi tolali tolamuki, tomoni ndeko mpe obosalaka ne émission oyo mpe adefandaka ka ya Ferre Gola, groupe de Gaulois. Mais la manière oyo azokende na Ferre na Héritier Watanabe eblesse mpe bato mosusu. Alobi Héritier Watanabe, à part mutakala na communauté congolaise, ana eloko areprésente te. Omoni, par rapport à question etulinga oyo, omoni mwana wana Gouve de Gaulois, ngai esala yanga mpasi, na regretaka so navandi na oteba émission na ye na YouTube na baréseaux sociaux, ndenge alobaka. Omoni, na vie, so omoni moto aoteka ata mai ya 100 francs, ayebi ke ogagner bénéfice. Moto aoteka mikate ya 100 francs, ayebi ke ogagner bénéfice. Porter kutu, porter kutu na wenze, porter na Prince, amemi basaki ya loso, amemi basaki ya fufu, me ayebi ke na suka yango azwa bénéfice. Po Gouve le Gaulois epa Ferre Gola, bénéfice nini oyo azwaka? Po ngai nayebi Ferre Gola akabaka te. Et puis na kati ya orchestre ya Ferre Gola, baGouve le Gaulois baza bana oyo baye nsima. Comprendre ngai, epa Ferre Gola, ngai epa Ferre Gola nakutaki bagarçon plaisir. Comprendre, nakutaki bagarçon plaisir, baBorel de la Prince, bana na nga, Borel de la Prince, mwana na nga. Gouve de Gaulois wana kutu pese mwana propre, wana kutu putu mbisa te, kasi alela dokodoko wana benga na français la moisi wana, wana Gouve. Et puis attention, ngai na kati ya orchestre Ferre Gola, nabeti deux fois clip ya générique, nabeti première classe, nabeti na qu'est-ce que j'avais dit ya jama bokoli coco basei wana. Gouve de Gaulois toyebaka ye te, Borel de la Prince toyebaka ye te. Basei Ferre wana répété na liboso ya une trois, avant tobana une trois, liboso ya une trois, nga déjà nazalaka wana. Après tolongo liboso ya une trois, tokoti so na une trois nde balazaka wana. Mais okamwa lelo, Gouve de Gaulois ye olinga ofungola monoko ke Ferre aselaka nini? Nauti Dubai, Adeba, ye mpo voyage te. Dubai na bien, so moto auti Dubai, okota yango te. Dubai ya niye, moto auti Brazza. Dubai ekonte te. Obeza moto auti, so moto aye Dubai, zwaka niye, moto auti Brazza. Oui, so Gouve de Gaulois alinga baponi mpo akende Dubai, bongamnakenda bapoint noir bani. Ok, donc na Point Noir eleki Dubai? La plage, est ce que Dubai baka plage? Bon, nayebi te, est ce que Dubai baka plage? Mpona Point Noir na plage. Na Point Noir na plage, nakenda Brazza, nakenda Point Noir, Matadi kutu plusieurs fois. Boma kutu koloba te. Mwanda, boma Mwanda kutu koloba te. So boga boga na boss Gouve de Gaulois alinga fungola monoko ya solo salité. Et puis ye alinga comparer Ferre Gola na Héritier, soit disant ndenge olobi wana ke oyo Héritier soki ana œuvre te, na mutakala nde eloko akoprésente peuple congolais. Obo Ferre Gola apa kozala zoba, azwa œuvre. Ferre Gola apa kozala zoba, apa kozala zoba, po Gouve le Gaulois oyo nga critique wata sikoyo Ferre Gola, Ferre Gola bofela mayele. Adeba. Yo moto otuna baquestion, tokosola po Gouve le Gaulois aolinga décolle, fungola monoko ya solo ya tala. Bakompraka Ferre Gola, omoni Ferre Gola, bakompraka na Héritier te. Héritier aleki na carte ya bamomino ya vitesse ya bien. Héritier aleki na Ferre Gola na mayele kaye na bi Ferre Gola. Bokoma te, botanga te, et puis tokosola pembe po boyo alingaka so abe bavandi na yo lelo te. Olingi otouche sikoyo wata, so otouche wata, okutela na tirambo 3 Nzamba Bandali, maître dalala mister Busokele. Nga so ofingi wata, okutela nga seke so oke biye bokende obe soki okopatama na boye. Na conclusion, na parmi bamusiciens bazoba tu ya Congo, numéro 1 Ferre. Donc Ferre zoba? Na parmi bamusiciens ya Congo ya bazoba, numéro 1 Ferre. Na parmi bamusiciens bazoba na Congo, numéro 1 eza Ferre. Oui, eza vrai. Et puis na bagaulois na bagauloise bayebi bango banakosi te. Et puis so ofingi mutu zoba na bino, mofinga mutu zoba, soyebisi mutu zoba, eza injure te. Ok, qualifié kaka. Oyebisi mutu longwana, eza injure te, ake kuna. Donc déplace toi. Oza sage. Babenga yango so obesi bolobi oyo, babenga yango na anglais bukerti, na anglais. Babenga yango bukerti na anglais. Na kiportugais mpe ezali patrão, na kiportugais patrão, na kiportugais patrão osumbe yaya kazwa SRL. Adebayor Bandal. Voilà, chers abonnés, comprenez, nous sommes avec Adebayor Nzambe ya Bandal, babi alarme ya Héritier Watanabe, ye ntango simbi wata. Okutela ngai Rambo 3. Rambo 3. Mais Adebayor, to tomeka un peu kosolola. Tomoni naza mpena mpona yo, tunanga baquestion, naza. To lelo na musique tozomona. La manière makambo yango ezokende, Gouv alobi boprésente, boprésente ye œuvre nzembo lokola Vita Imana, Héritier nango te. Nzembo oyo etraverse ba génération wata nango te. Tolonga nao na ko ba injure. Présente biso nano œuvre oyo bato bakozwa mpe bazwi Vita Imana, batie mpe nzembo ya Héritier Bundi. Oh, mais ebele so neti neti na bia na kati ya orchestre, na kati ya orchestre le Padre Ferre Gola Jésus de Nuance, so otyeli nga Vita Imana, nga na otyeli la cayotte, la cayotte Stephi yeyeye. Ok. Bébé ata botami na famille pauvre, jamais akelelaka libele. Banzembo eza ebele, comprendre babm ezali, comprendre babm ezali, comprendre wata wata aza tombola kota pona. Et puis attention, gouvernement aosala ba le contraire. Omonaki lelo tozosola vérité, tozosola pembe na bia. So okoti na boîte, so oki nzembo Ferre ebesi na boîte, c'est que golo mo azalaki wana, afuti bien. Golo mo azalaki wana et puis aboti courage, atelemi, ake koyebisa biso tilanga musique ya Ferre, oui. Ok. Sikoyo na kati ya orchestre na team, tous les boîtes okota, oyoka te ke spiritas azalaki wana, ake kosenga biso musique ya wana, tobeta yango moko. Eza na succès. Ok. Ferre Gola bafle ebeta te na lelo. So otie, so otie Héritier, bosa Fally, so otie Fally, botie Héritier, bamapasa. Équipe sera dans le groupe ah Fally. Les deux bopona. Équipe sera dans le groupe Wata, comprendre. Ok. Tous les boîtes otambola na ville ya Kisasa, tous les terrasses okota, so babeti Héritier, babeta Fally. Ok. So babeti Fally, babeta Wata. Po babeta Ferre, problème grave, bato ebeta te. Oh, mais gouvernement gaulois aleka na TV, alinga fungola monoko, adekole. Ok. Papa, okosumba ye yaya. Bon, Nzambe ya Bandal. Maître d'alarme. Maître d'alarme. Ministère de Bayo Nzambe ya Bandal. Wawa. Nga namemi plus kaka ba maloba oyo elobamaki po bomeka mpe koéclaircir bato. Babi libanda ya Congo, Héritier Watanabe aza na trophée te. Fabregas aza na Afrima, Ferre Gola aza na Kunde Award et tout et tout, mais Wata aza, certes aza consommé na Kinshasa, aza consommé na Congo, mais libanda ya bafrontière congolaise, Wata aza na eloko te oyo akoprésente bato. Nabi koprésente oyo ezala neti neni? Trophée ya malonga, trophée majeur, trophée majeur. Mais Wata bazwa trophée. Trophée nini? Boyebi te, yoyebi te ke Wata azwa trophée. Bon, explique bato na biso. Bato baolanda biso, yebi te ke Wata azwa trophée. Ok. Et puis Wata malgré tout kozwa trophée, abeta misiki moko boye, soki moto avandi mpena ayoki misiki ya Wata et puis ase retrouve na kati ya misiki ya Wata. Et puis balongolaka complexe. Omoni kozala international eteka, faut ke poto, ke France, ke Canada, ke so moto akati ti Braza komi international. Ok. Oyebi te, so moto akati ti Braza, akomi international. Héritier aza musicien local mpe. Nalandaki yango. Gouve abi ke Wata aza musicien local, po ase Ferre aza musicien international. O Ferre Gola aza musicien international te. Ok. Ferre Gola musicien international te. Na niveau international, Héritier na Ferre baotya na liboso? Obosi Héritier, boyebi te, bosa Gogel, bosa Wata. Par rapport? Papa abeta musique ya bien, bafle ezobeta musique na ye, bato bakokonsoma yango. Ferre Gola musique ebetaka na pasi. Et puis attention, na kati ya orchestre Ferre Gola, bamisaki na lopoto na pasi yango nde nakimi Rise ya Gola. Eloko pe tosolola. Rise ya Gola, vraiment félicitations frérot, je t'aime, je t'adore, je te précieuse, je yango daye kuna nazala epa Ferre wana, collègue nanga, nazala epa Ferre. Ok. Tala, omonaki lelo, soki omoni musicien na kati ya orchestre Fally akimi, aza aventurier. Ok, fungola débat yo. Nabi bato baolanda ngai, émission wana biki etelamaka partout na Afrique, partout na Europe. Voilà. Soki omoni musicien Fally akimi na poto, aza aventurier. Ok. Soki omoni musicien ya Héritier akimi na poto, aza aventurier. Soki omoni musicien Ferre akimi na poto, faut koféliciter. Ah oui, soki musicien Ferre akimi na poto, faut koféliciter. Mpo nini? Bamusicien Ferre akende na poto na pasi, bavoyageaka na pasi. Ok. Bazwaka baAfrique. So Fally, bamusicien bavoyagaka pambamba. Wata, bamusicien bavoyagaka pambamba, avion ekomi taxi. Oui, bana mapangu, bana bakar. Tala orchestre, omoni orchestre oyo mpena eza na manque ya bureau. Orchestre mpona mona oni orchestre bakuluna, orchestre Ferre. Ose retrouva kuna ndeni kasi. Ah, otuna so na se retrouva kuna ndeni. Nga kuna boye kutu otuna nga olongwa kuna ndeni. Donc ose retrouva après kolongwa. Ah. Idée na yo okota kuna euta na ndeni. Mais idée okota kuna siko par rapport à gestion. OK. Nga na banda pa Ferre te, nga na banda pa Fally. Nayebi. Pa Fally na longwe, na pa Ferre kuna na longwe siko na pa professeur à tous les musiciens. Moto na tembe, Goga la Pulga, professeur à tous les musiciens. Puisque Big Rouge. OK. Okapi tombola kota pona nyonso tuka awata. Nga pa Ferre to na longwe pa Fally ne pa Ferre. Pa Ferre pe na bosse na bosse na bosse na bosse na bosse mulu ah. Ezwa te. Cristiano kuta longwa Real, pourquoi pas nga? Messi kuta longwa Barça, pourquoi pas nga? Otambola nde na témoignage. Ba marié mo divorcé, pourquoi pas nga? Otambola nde na témoignage ya Ferre ya mabe. Na ndeni? Ke Ferre akabaka te, oyo pa na ye. Mais la bien, tu vois la bien, mabula mo ba oyo bino bula nde sala ba aventure. Non, eza témoignage oyo pe ke bato mosusu bamona yo mabe ingrat. Tala Nzambe kaka po ayebi kaka omoni omoni drummer ya Jibo akufa Seguin. Maniata. Seguin mignon adaya. Ye nde moto ayebi soki azalaki en vie, mama na oso ye moto yango comprendre. Ngai frère Gola alaka nga apesa nga bilamba. Mpo nazwa bilamba wana nakenda ntina repa JB. Moto abenga frère Gola Seguin mignon. Et puis atia meli mpenza na oyoka. Omoni Seguin naza ba souvenir ebele na pali ba basket. Bilamba ba blouson Seguin. Oui. Ferre Gola kabaka te moko na biso. Ferre Gola nde mona yo. Ah, osakala. Ferre nde mona wa vandi ojoue ya SRL osumba yaya. Abukana te akabaka te. Ferre Gola, Ferre soki okoti chez na paye na bofa. Diver normal bosala diver. Bolia na ye mpe bobaye na bino mpe boseka mpe bosola mpe meme moral. Wana Ferre. Mais attention, yo soki okobule te ke na na Ferre Gola, na grand star, na musicien, naolia nini naobaye na suka, nazwa ata mwana ya transport. Osumba. Po tuna nga nakoma superman jour wana. Nakoma Batman. Nde tolimwa omema na ndako. Depa. Ferre Gola, okolia okobaye. La ya transport okosumba yaya. Eza te. Eza te ozwa te. Mais olia. Olia obaye mais c'est pour le contraire. So ye na palais ya professeur ya tous les musiciens. Moto na tembe. Na pulga. Héritier Watanabe. Odame, obaye, na suka boye. 300. Ah ngai. Wata azalaka bongo simi na bota na ye. Héritier. Azalaka bongo simi na bota na ye. Et puis je l'aime. Ok. En tout cas, Wata pena partout otambola, wana oflato te. Tous les communes otambola. Soki biso mutu keyelisaka bato ya biso ozalaka yo moko. Ok. Et puis ndako olalaka te moyen oyeba si ete eza te. Wata azalaka voyou. Voyou oyo akokisaka nga na mosala so mpe boye mundele papa. Ok. Ayebi kopesa mutu valeur et puis ayebi koconsidérer mutu atiaka mutu na place na ye comme ça nga alinga bongo. Ok. Na vie toza vanta ensemble papa. Adebayor Nzambe ya Bandal tozo pusana pusana na biso. Nazali. Lelo bato bao réclamer bao bao lobela Héritier Watanabe par rapport ya Héritier akomi kopanza ba orchestre ya bato. Héritier auti otake wata nani bina Fabregas awa na orchestre na ye, azwi Fabregas toti, azwi Fabregas ba danseuse, asilisi pa Fabregas akatisi pa Ferre. Pourquoi Héritier osala bongo quand même baza ba frère na ye ya Wenge oyo pe babimi na école moko Adeba. Héritier azosala bongo te. Bino boko comprendre makambo te, ozala bla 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 bla. Ba musiciens bango moko bazwi temps afandi, azwi temps ya kosala examen de conscience, ya ko réfléchir. Ok. Et puis pour la question otuni nga oyo, oyo te Wata aopanza orchestre ba Wata Wata aopanza orchestre bato. Est-ce que Wata aopanza orchestre bato, Wata akoma soda? Wata soda te, Wata aza simple musicien. Ye moko musicien ya Fabregas amoni ke na kati ya orchestre Fabregas na se retrouver te. Na omona eloko ya malonga eza te. Non, aya n'est pas professeur à tous les musiciens, moto na tembela Pulga, Gogan, Héritier Watanabe. Et puis attention, na kati ya orchestre Wata, ba musiciens mingi ba vie yango po ba musiciens na poto na facilité puis bazwaka vie na facilité, baka stable. Ok. Wata na ndimi na nga te, Wata président na ngai, olamuka na ndako na ye, ake koko koko koko, ake koluka musicien Fabregas, pe koluka danseuse ya Fabregas, aya na orchestre. Non, ye moko danseuse akoya kosala neti bon, mwana na Kataleya. Kataleya aya te na misu na nga. Epa maître Kazi na victoire Kataleya toma ndenge na fai na boye. Aya ata ba complexe qui fait oyo ezala cagoule. Nga fani boye na omela nga bien na nga chimoki. Nde na repenge sila non tomoni dossier moko ya Fabrice Azawa aya se présenter na ta boye ye mwana Kataleya. Et puis wata meme mamo poto. Kwa nini? Wana wata nga approuvé. Te wata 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 alinga Kataleya te. Alinga musala oyo eza kati na ye. Wata alingaka travail. Nga wata alingaka nga deba wata alingaka boulot. Oyo eza kati na nga. Comprendre? Tout le monde mutu na kati okesa wata wata alinga bongo mpo na musala mpo na boulot. Aza na bosser. Merci. Wata na sage. Comprendre? Yo omoni ke basi ya koloba ke ye wata aopanza bokesa bato. Bon, nde mpe toyoka Rise ya Gola. Babi ke oya pa wata. Babi botyeli Rise mbongo a canal a passa par Odile Manzaka et ba fuite ebimi lelo bakoma obelela wata ndoki. Pourquoi bosuko? Bakotyela ye mbongo par rapport à quoi? Est-ce que Rise ya Gola ye aleki minyembe na oyemba? Rise ya Gola est-ce que aleki minyembe na oyemba? Dubidi pe ye wana lelo. Rise ya Gola est-ce que aleki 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 arnaque na oyemba? Rise ya Gola est-ce que aleki aleki Jerry Speak na oyemba? Rise ya Gola est-ce que aleki aleki Mishka na oyemba? Rise ya Gola est-ce que aleki Jerry Speak na oyemba? Rise ya Gola est-ce que aleki Adebayo Nzamba banda na oloba bien na oyemba? OK. Bati balobaki oyo Rise ya Gola nde awalinga ya ba wata bongo botyeli mbongo wata otyeli mbongo wata atyeli mbongo akomi joueur bosomba ye na équipe bene transfert. Ah balokute eza kaka barima bato. OK. Yaka barima. Barima kaka. Barima kaka bato papa na kati okesa wata babose baza wana papa baboyi kaka baza wana chelele boni chelele oyo auta bafere na kati chelele kutu na kati okesa fere kola mama bango akufaka mpona $300. Boyebi yango te. Mais boyi s'il vous plaît zela boyi ka fiston chelele boyi ka oyo azalaka musicien ya fere gola mama mama chelele akufaka mpona $300. Chelele ake pa fere gola bisi fere gola mama biso a grave na hôpital baosalaka $300. Fere atelenga lokwa ndako ezika mama bango akufa mpona $300 mpona $100 200 $300. Wana motema mabe. Tala degré. Mais kaka chelele yango ayepa ayepa wata et puis wata mais sur poto tala bosala bafanti na wata te. Wata aza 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 papa moko aza tonton moko boye abena mille ange mille démon a mystérieux quoi. OK. A mystérieux. Adebayo Nzamba. Wata akocalcule oyo oyeba te bacalculaka yo maître plein. Situation ya Doubidi actuellement, on peut dire que Doubidi fait partie lelo na la team Wata. Bon, na cas ya Doubidi vraiment je ne sais pas, nayebi te. Na cas ya Doubidi je ne sais pas, nayebi te. Nga de baoto babanda tous les bamisio na kati ya la team nga nayebi bango bien. Comprendre soki boyanga na oyeba kaka. OK. Nga nga naza bolobeli naza moto na panzaka sango. Comprendre so baye toyeba kaka kuna. Tomonaki ye mpe na pasi sisi wa ye na na comment il s'appelle? Pianiste Malik bazo travailler na Malik batutu balobi que aujourd'hui Doubidi fait partie na la team. Sikoyo ngai ngai eloko ngai na comprendre te mais nabi orchestre orchestre ya Fally mpe eza apani bamisie balongwa pa Ferre orchestre Fally mpe eza orchestre ya Were ezali orchestre ya Jibe ezali orchestre ya Ibrator ezali orchestre ya Bila File ezali pwani balingaka wata po bayebi ke wata mopepe eza mabe mopepe vie. Eza mpona mopepe. Bato balanda balanda wata mpona mopepe te. Orchestre bamisie bavoyagaka pambamba orchestre bamisie babeta baconseil pamba pamba bamisie bachange mituka pamba pamba. Non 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 neti samedi toya na Lufu. Samedi tobeta na Lufu, dimanche tobeta na ville na Orly na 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 groupe nini Orly. Ole verte. Wana tobeta dimanche après concert tobeta na Lufu samedi et puis dimanche toa na ville. OK. Oma Mais mikolo wata lamuki mikolo te. Na baconcert. Alamuka déjà alamuka mikolo. OK. Orange ndoki alamuka. Nzamba banda. Wana moto abeta baconcert presque un tout. OK. Bamisie balembi kutu tala bamisie bakomisi na niveau basenga wata vacance te prise. Topema. Topema o. OK. Donc j'ai que nango bien la team Wata. Ouais. Donc c'est samedi baza déjà na Lufu, dimanche na ville awa na Leva. Ouais. Ba spiritas ya Kinshasa de partout bo. Et puis tobeti su kuna dimanche na ville, tobeta su samedi na kermesse ya Bandali. Na la Place bobetaki wana. École laïque. Na laïque. Voilà. Ouais. Toujours, toujours baactivité, baactivité. Adebayor, Nzambe abanda, tokokenda biso na suka. Ve na yo mpe Quadra Kofi Olomide amemi mpe bandeko na yo bamusicien Quartier Latin. Ça fait beaucoup de temps bavoyageaka te, mais tomoni cette fois-ci Kofi Olomide amemi baartiste et surtout amemi mpe balobeli lokola yo, oyo mpe bato banda koloba. Nga namona yango ofingaka te, mais bandeko mosusu na média oyo balobelaka baartiste bamekaka mpe kodéconner, kofinga baartiste, babengaka bango ba anti valeur. Mais bamoni ke, tomoni ke papa na biso mpe Quadra amemi bango. Adebayor, est-ce qu'on peut dire lelo ke les artistes oyo bazalaka na bino bazalaka nsima ya bamakambo oyo bolobelaka bato na batele to kofinga oyo bofingaka bato? Nga afingaka bato te. Ngai nasupikaka nde bato vérité, nazalaka nde clair trop. Po clair na ngai yango ekomisa ngaki ya deba oto babanda azalaka impoli, balingaka vérité te. Et puis neti nga mpena bonayebi te. Yo mpe eti apekisa yo aseri moko boye mpe bando ya mabe, toyoka mpe na wata biki Adebayor. Nafingaka mpe su te. Est-ce nga fingaka susu? Nazala nde tout droit, vérité claire. Otebona na clair ekomi nanga jeune wana de baoto babandali azalaka impoli, afinga. Balingaka vérité te. Soyebisi mutu vérité, komi ke na papa bato ya mokolo ya 50 aki aza zoba. Nani? Ntango olobi na artiste moko monene ya mboka na biso ke azalaka mayele te. Mais na bien mabe na moto bana mabe. Soki oke bien, soki Rendre à César celui qui est à César. Mais pourquoi pas? Soki oke bien, bokende bien. Soki oke mabe, nga mpe bachange. Et puis bato balanda ngai, nayebi te ese bacomprendre mwa alobaka. Nga problème yango eza nini? Ngai problème yango ezalaka, soki oza musicien, soki oleki na TV bien, oza ba porte parole na yo. Soki porte parole na yo bien, porte parole etu, porte parole ya Fally par exemple, etu porte parole ya Ferre Gola par exemple, soki bayambi yo na plateau, solola bambo orchestre na bino. Soki olingi ocritiquer Wata, okutani na ngai po kaka ozongisa kaka. Olinga critique te. Soki na critiquer Wata, kaka ozongisa kaka. Neti Gouve le Gaulois, ye olinga critiquer Wata par rapport à quoi? Yomona quelle affaire moko ya bongo. So oke bien, nga mpe nakino bien. Songo patama boye krakra. Chargé. Papa, bavantini wana. Adebayor, tomona ye. Congo eza mpona tout le monde. Tomonaka. Et puis respect à la réciproque. Soki ose respecte te, yo mpe borespecte yo te. Lelo mpe borespecte mpe bato baoke bien na Héritier Watanabe, bao mpe baokene bien te. Donc Adebayor aza wana mpona Neti nani? Na bino neti lelo ne naomona orchestre na bino na Robino Mundibu boza. Te, Robino Mundibu, voilà, oyebi na siko place ya bien. Robino Mundibu yebi ase muna no take fort. Robino Mundibu na no finge makasi ase mobo tona moni ye moko siko azongi mbisa, areconnaître ke Wata aza grand, mais bomeli ye moto et puis areconnaître ke te Héritier aleki nga. Ezala kaka moto areconnaître ke Ngai soki moto areconnaître kaka Héritier aza bien na ye, nga mpe ozala bien na yo. Songo déconne pa Wata, nga mpe na déconne pa na yo. Neti lelo guide ya génération, donc seke yo na ye mpe ebela te, guide ya génération. Ngai bato bazala ennemi ya Wata, nga boza ennemi na nga. Bongo mabe nini eza ke lelo oyo olobaki Lobeso kutu andimi yango ke Fabregas aza guide ya génération? Te, bino bokopana eloko moko te. Problème eza nini? Ngai Adebayo Nzambe abandani, nazo reconnaître ke Fabregas asala orchestre liboso ya Wata, mais Wata asala kombo liboso na ye. Et puis Wata bandi kokende poto liboso ya Fabregas. Est comprendre ngai? So oyebisi ngai ke Fabregas asala orchestre liboso ya Héritier, oui, o reconnaître. Et puis bato oyo otala biso yebi ke Fabregas asala orchestre liboso ya Wata, mais Wata asala kombo liboso na ye. Et puis est comprendre na répété, yo mpe na kasi ozalaki zoba. Fabregas asali orchestre liboso ya Wata, mais Wata asala Carrière ya molai. Koleka. Voilà. Namoni. C'est depuis 2001, 2000. Okomi sikoyo bayelo. Wata azala ja na kombo, bato bayembaka, yembaka balakelele, azala na kibwisa, donc voilà. Kosala orchestre liboso ya mutu eza koleka mutu te. Eza likambo ya temps. Cristiano Ronaldo abanda bala liboso ya Messi, mais Messi aleki na batitre. Eza likambo ya temps. Et puis Messi abiki wana Cristiano Ronaldo awa reconnaître. Voilà. C'est ça. Merci beaucoup, Nzamba Bandal Adebayor. Donc voilà, c'était un réel plaisir à partager na yo pour la première fois. Ya koyamba yo. Donc esali biso bien. C'est pour quand lelo ndenge ozalaka na Wata ya baconcert na poto, Héritier? 2025 oyo ezosila kaka na mwa oyo abetelaki biso bien baprogramme mosusu mpo tomonaki baaffiche mpe ya Bercy quelque part ebanda kosir. Baprogramme eza ebele wana. Biso na kati ya orchestre Wata, bamusiciens bamo déclaré mpo affaire komi taxi, baovoyage pampamba. Comprendre nga mpe adi bazo mabandali toujours na olemba te, toujours osake tokolenda kaka. Patience paye, patience efutaka. Oyo na bande bato bapatanga sango ade bango yo mpe ti siko kaka Wata kusa bato ebele. Wata aza responsable ya vie na ye, aza responsable na kati ya orchestre na ye, et puis aza mokolo. Bamutu wana osala atalaka pa mo amonaka. Nga na koforce na makasi te, nga na osalaka mosala. Wata mpe aza na famille na ye, aza na foyer na ye, aza bandeko ebele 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 ebele. C'est que yo liaka na mbwa, c'est ça. Voilà, merci beaucoup na yo Adebayor Nzambe ya Bandal. Tosepeli na passage na yo na analyse sur analyse. Un mot na yo na bafani na bino, surtout ya baspiritas na bao balingaka yo, bambote na yo mpe mbala moko. Ouais, merci na, merci na tous les spiritas ya Brazzaville, Point Noir, Gabon, Angola, Afrique du Sud, Lubumbashi, partout en Afrique, partout en Europe. Bato tu balingaka moto na tembe, professeur à tous les musiciens, Gogan, 1500 esprits. Bato tu balingaka nga moko Adebayor Nzambe ya Bandali, maître d'Alar, Mister Busokele. Oyo nabenga na français expression labiale corporelle, déplacement scénique, vitesse, chevauchement, salut, fraternité na lingala mokongo keba na do. Oyo na organique ata plus 243 89 72 22 puis 157, plus 243 89 72 22 puis 157. Voilà. Mais libanga mpena nde lelo na moto obwaka te. Voilà, merci beaucoup na bino bozalaki ebele ya kotala Nzambe ya Bandal Adebayor, donc alarme ya Héritier Watanabe et surtout ya baspiritas nyonso. Na asi baspiritas oyo basepelaka na Wata, basepelaka mpe na Adebayor. Baza ebele Parce kutu. que ye aza défenseur. Ye moko alobi soki omeki na Wata kaka mbala moko masasi epeli. Merci na yo mpe na nga. Voilà, merci à toi Pire Vert, petit na Mayo Star. Donc napesi yo bambote, grand frère, mama Césarine Tumba, la reine de Paris, la gouvernante, babi mama motema malamu, ozwa bambote na yo. Napesi bongo papa Philippe Timalembe, escalier ya Lola, le grand maître, bambote na yo. Ve na nga Moshingombe, donc PDG, balobi mozwi ya pasi ayebaka pasi ya baninga. Maboko pete, ve na nga PDG Moshingombe na Rotterdam, napesi yo bambote, grand maître, le grand prêtre PDG Moshingombe, bambote na yo. Napesi bongo Sephora Nanga, mama na Zuzu na Paris, balobi la beauté fatale, Sephora Nanga, mama na Zuzu, zwa bambote na yo. Nabosani te Tania Kairos depuis Belgique, mama na Zizu, donc bambote na yo. Bambote na baabonnés tout oyo batalaka GM Production. Boza ebele bolandaka biso, Nzambe abatela bino. Tokutana lisusu na analyse sur analyse oyo ekoya. Portez-vous bien, bye bye.